Eh Nzambe. Mabele miyokolo osunga ngai Mungu na yo Mungu na yo atelemeli ngai Kolo okosunga ngai Mabele miyokolo osunga ngai Lipapa wapi? Tala napesi yo otiaki yango. Bon, soki omoni yango te, tika omona kaka olukela yango nsima. Ah, kotungisa moto boye mpo na nini? Ah. Ntango naza koyebisa yo oza kondima te, tala. Soki nalobi lata na yo tombola, o oh, tombola kolata te, tala. Bika. Mosolo moto ayebisi yo te eza tombola, okondima? Okondima te, kitoko. Ah, bino bokanisaka biso toza bazoba ko? Oyo mondele wana nakanisa alataki yango kaka mokolo moko alatindeli biso yango. Ya solo ko, alati yango mingi te. Okanisaka te eza ya magasin ya matonge na kisasa sekele soki oyebi sekele te moyen te. Oyo soki mokolo ya ya ba messe matanga tala eh tombola okanisi esika nzoko nde tombola. Eh, yo oza kobongisa elongi boye oza kokenda. Eh, mais naza mwasi lomoni elongi eza salite. Eh. Salite bon eh, bongisela nga chemise na nga oyo oyo ya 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 rouge. Eh. Pesa ngo na meka po esika nakangaki bouton eza kosala lokola eza kokanga makasi. Nabosani ko replacer yango te. Obosani ko replacer? Nabosani ko replacer yango, idee ezali sous te. Mpo na nini? Courant te, courant ekatanaki. Ekatanaki? Courant ekatanaki ko. Lokola okata kata yo mbongo soki baye na facture olinga kofuta te mpo na nini? Hein? Bongo sikoyo yo soki ofuta soki opesi bango te bango est-ce bato bakosala nini bakofuta bango te? Hein? Tika kolukaka bato makanisi ya mabe. Ngai nayebisaka yo ngai vie na ngai ezali vie moko okoki ko comprendre te. Bantu mosusu oyo baninga nayo baleka na ndako oyo soki bokutani tunaka bango hein. Wana eza bango ngai te wana nde bango eh. Sikoyo ngai naza ko voyage naza ko voyage kikuti chemise wana eza. Olobi nini ozo voyage yo obengaka voyage obandi na 18 heures obandi nayo kokendele Hein? Obana na 18 heures. Oza koloba te neti oza koganga. Mpona yo soki mutu alobi bako voyage na 18 heures alors abaloli na ye ekomi na midi alors ekomi mokolo mosusu. Mais yo oyebi yango bien que toza na rendez-vous ya docteur oyebi yango te? Docteur? Nakenda kosala nini na docteur? Oyebi yango bien que faut tokende epa docteur oyebi yango bien ndenge oza wana ebongo ke voyage likambo nini? Hein? Nga nakende kotala docteur mpona nini? Mais pona maman oyebi oyebi yango bien que pona maman okobota hein. Ah donc yo oyaki awa na makanisi kaka po ya kobota noki noki? Mais ozo kamwisa ngai eh na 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 mwana muke po na bota eh nga po na bota ko oh. Nga naza lokola Abraham naza kosala nanu mbongo muke muke ndambu na kozua soki namoni mbongo ekoki nazala 50 60 soki combien wana nde nabandi kobota. Okoki ko presse nga kobuta te hein. Wana tozo loba nga nako bota nga pe naye na ndaku nga faut na bota. Il faut bota. Eh nga faut na bota ko nanu mwana muke. Donc nga programme naza nango ya koluka mbongo oyebi oyo eloko ozi ya kodondolo awa oyebi ndenge nga na banda mbongo. Nabandaki na mbongo na train, train scolaire oyo bana bana mike baza komata kala. Naza koteka bakisi, kotekela bana bana klasi bilongo, kisi, ntango nyonso eza kopesa nga mbongo. Ntango mpe makambo ya train ibebaki nango, alors nga mpe nakwei. Aye wana nabandi koteka bafufu, koteka biloko mike mike mpo na kozwa mbongo. Sikoyo lokola train mpe ebandi, nakanisi na kobandela lisusu mpo kuna nde esika tozwilaka mbongo. Hein? Tika biloko wana. Ngai nakobota wana kutu ozoloba na kapamba ngai nakobota nanu mwana moke. Soki boye kende epai ya docteur hein? Asala yo visite na compte na nga abisimi hein? Likambo wana ezalaka te. Yo mpe soki ngai na ndeko ya docteur ngai nakotokola yo nzela moko. Ah, mpo na yango ndenge wana. Ata kutu bawelaka mwana. Sikoyo ngai nazongi na chambre naye tika kolakisa yo nani tricot nani tricot oyo nasombi. Po yo mpe osala ntango mosusu kolata tombola ko. Na nzoto wapi? Galerie wango oyebi yango te. Nga biloko wana ngai nakobota oyo naza kutu kuna te. Kolibala mobali oyo ye kaka donc mwana te. Mpo na biloko ya ndenge wana. Libala mambo ye mwana mwana te boye ndenge nini ya libala nga nafandeli awa. Eh? Nani mwana moke kuna bota? Nani kuna kotia? Ah, mwana yango ndenge. Yo oyilaka wa ngai, eh? Oyilaka wa ngai. Koma. Alingi koloba nini? Soki muntu aza fonctionnaire, ala omwangisi ye ntango bisika nyonso. Bilolo, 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 na nini? Eh? Nguma. Oyoki esengo ndenge napanzi osemeki na mpo nini otombokaka boye kosemeki na ngai? Ezali bongo te, na évidemment nini? Nini kosemeki nini? Nasali nini yango? Muntu soki asali yo bukaka papapapa, donc soki okabeli mutu eloko ekomi sikoyo nzembo. Semeki nzembo yango nayembi mpe ya nani semeki na mpo nini otombokaka boye kosemeki? Babwisa, bapolina, bamandeni, balekaki awa, nayebi so ezali lopo. Mais okoma kaka okoma okomotenga basi wana nga na bango tokokani te, okotenga bango te. Semeki okomisaka ngai mpo nosilika ndenge ngai nalingaka te yosilika. So likambo yali semeki olobi mpa na semeki na yo ya semeki lolo. So likambo yali sanga semeki na yo nini? Bon, mokolo na yaki awa opesaki ngai nini? Mokolo nini? Mokolo oyo ya nsuka ko. Awa napesako mbongo. Bon, olobaki na ngai nasala nini? Mais nabaki ofuta minerval, opesa noko nani moins cher, ofuta moins cher minerval. Olobaki na ngai mpona sombela ngo bato. Semeki bilolo semeki mino sombela gâteau première solo wana. Bon, mabe ezali wapi soki nazwi mbongo nasombi yango gâteau? Mabe ezali wapi? Likambo te semeki nakopesa. Donc sikoyo fokele komwangisa ntango bisika nyonso. Esili semeki, esili. Esili nga nakopesa. Non, kama motembisalama te. Oui, kota. Kabili mingi noko aluki esusu kupanza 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 bantu bayebaka bato asali boye asali boye. Ya mdangadanga mwiyoka ngai ya semeki oyakoni. Ah, mpe kulala na kulamuka. Ya solo. Mbote. Yakofanda azali kabolanda te, yakofanda. Buswani. Te, toswani te, ye azali ka bongo amoni kalamuki bien te. Afanda miye, fanda yaya, namoni esante yaya. Bipa. Yaya. Soki oluki boye otongi motima evandi nango. Tosoma nyonso natunga motema ndenge nini yaya? Kwa lokola tata abuti biso mibale na yo tobutami, olandi nga nsima, tata asalaki mabe. Mabe lisuko ya na nga? Asalaki mabe te. Ye asali malamu ko. Bon, tobutami bana oyo ya ngai bavandi na ka, yo ovandi na cité, bisengo etondeli yo. Tala bibali bibali, naloba na yo bulu, ifo oyeba likambo oyo: vitamine etundisaka motu te. Bipali, naza koloba na yo ya solo, vitamine ekukutumbisa motu te. Na nini ko yaya? Ah, biso sikawa makambo eza kosalama na kati. Makambo yango susu. Biso toza maladi, bino movandi boza kosekela. Yango yaka nazobelaka na awa te yaya. Bana babeli kuna na ka, biso nyonso tokumi kaka ndenge wana. Mwana soki ake nsima ya ndako. Il faut olanda ye, opikila ye, opesa ye po oh, soki olandi ye te akoki kosala meme 2 ou 3 jours na nsima. C'est vrai, otali mwana te boye, nsima te abimisi misisa nyonso, kingo evimbi, ekomi ndangula boye lokola soki pakasa avandi, oza koya kobeba nzimbu eza kotoka kuna. Tokotokotoko otali na kati ya po ata litanga moko te. Mais eza te ntango mwana ali te bo akobimisa eloko. Biso bato soki sanza boni wana, ata moto atala te, atuna te. Kantuka bato mosusu, soki oza na nzala, libakaka mabe na nzala, okubanda nano nafa nafa nafa. Tuka nalobi yo oza koloba na nani? Papa, naza koloba na yo te. Soki omoni nalobi na yo, donc sui yo, donc pa yo. Tala, tika koyeba boyoa oyoki, nayebisa yo, biso nyonso toza bana 1900. Mwana ya 1800 azali awa te. Ata oza na suki ya pembe, ata oza na libanda, ata otumbi mandefu, biso nyonso tobutami na 1900. Mwana ya 1400, 1600, 1700 na mokili azali te. Yoki ngai, tunga mokolo moko te singa etubula bongo tunga elanda. Mobele tunga etubulaka, singa elandi. Nga nabutami kungusu, bipare alandi nga pongalakata. Yoki, nayaka mpo na ndeko na ngai ya mwasi. Ngai mpe na yawe mpo na tepe mbala azali leki na ngai. Nalobiki yo lia, papa, lia likambo yeni yango. Bipa biso oyo soki oluki nini biso yaya. Nayebi bino, bino mibale bolia. Nini abuza lestola, papa, lia na yo. Oyo aza kosakana mingi na ndima. Lia, papa, lia, lia. Nga na yaja wakala, nga na koyiba te na liaka nalukula ndeko yawa kende kolia, papa, lia. Naza bololo. Kulala libolole, papa, lia, tusala yo. Aye, oza kotia monoko ya pamba na te kolia yango na règlement militaire na kofukoma yango. Lokakala likambo na yo alaki yango wana. Oyo mangungu ya pamba. Nakudia, nakudia, nakudia ankolo motu soki adie te, alala bandoto mabe, olobaka kofunda mobimba mpona ye wana kongindila ye. Biloko mosusu epesaka bato na kanda. Naza korépéter yango, biso nyonso toza bana ya 1900. Papa, dia. Mwana ya 1800 azali te. Nakolia yango. Mwana ye nango lia. Bongo ya frère aza te? Azoyoka aza na chambre. Voilà, nazata wakala bakoyebisa ngai te azali lokola bamikonzi bakomi koya. Ale azali, azali sava, papa, tontunwe mokolo ezali. Bipali, nayebisa yo, biso vraiment na temps fièvre wana toza kobenga yango fièvre vert. Fièvre vert, beto armé, donc lokolo oza na nzala, obimisi te, ale tolukeli yango kungu, tumami yango fièvre vert, beto armé na biso moko. Soki science eloko nini ya ya kala. Wana eza mwana soda yokona likambo ya sofu eza makasi. Ah, bon frère, bon, oza kolala na kolamuka, bon frère. Bikukuta kolala, soki olamuki te wana okufi. Bon appétit. Merci, bon frère. Ah. Ah, ouais, ouais. Detumba Zwana kaka kili kufuata. Osala ndoloko po nini ko? Iflata nani namona iflata lokola yaya oyo, eloko nini nasali te ngai mpona kobongisa yo? Ilichange bipari vitamine etundisaka te. Ma, eloko nini nasali te mpo na ye? Azwi pension, alukula na mona kisi pension, soki bake baza kopesa bango ba 2000, 3000, ike kutu kukuka tinga aliyaka, napesi ye ndako nsako fufu ateka. Ateka abanda kubalula ndenge basalaka kubalula. Akoki te. Nazwi ye na kimokolo na ye wana, alobi kaka, oh non, ngai soki nini te. Nakei epai ya camarade oyo baleki na ye tokuli na bango, bakulisi ngai Talisaida. Talisaida andimi, alobi tala Devembare yalaka yala, nakoki koboya eloko osengi ngai te. Batie ye asungaka kaka bantu liboso ya magasin. Ye kutu akomi kotinda lisusu bantu kende kozwa eloko wana na kobimisa yo mpamba. Mokolo boye oza kosala kosala makambo boye. Eloko lisuma nini namema ngai mpo na kosalisa bantu, ale baza komonela ngai lisusu. Bon frère, bon appétit. Hein? Merci, bon frère. Bon frère, ekoki boye ndenge omoni ngai awa, bon frère, nauti tout droit na camp. Tozalaki kosolola na commandant ya compagnie na biso mpo toyokanaki na likambo oyo osololaki na ngai mokolo mosusu mpo na biloko ya koteka. Commandant ya compagnie alobi, Alobi nini? Bango bakutanaki na commandant du camp, bayokani, balobi soki osimbi fufu wana oye nango, bakozwa conteneur mobimba. Bazwi conteneur wana, tuti yango na camp na cantine, bakotekela soda moko moko na prix d'usine. Alors, Saba fufu na prix d'usine. Oui, toza koteka na ndenge mpo ya soda nyonso asumba te. Yango wana alobi na ngai naloba na yo, soki ezali déjà prêt, mopesa ngai yango, comme ça tosala makambo nyonso mbala moko. Commandant ye moko moto alobi ndenge wana? Ye moko commandant compagnie na ngai asololi na commandant lika ye moko. Bon frère, namoni ntango konginda emonani soki naye na fufu nyonso, ale commandant azwi, ale aza kotekela basoda na talo moke. Batinaka ntingi na biso basoda kuna. Mbongo mpe mozopesa mbala moko. Oui, mais biso toza bato moko, toza bato ya mobeko. Biso tosalaka makambo boni mpona mobeko elobi mobeko. Ah, po bino omona obandi malamu nsima pillage. Eko kosalama te wana wana tie mokolo mokolo Nzambe akokita na mokolo alobi nazwi mboka na ngai, okoyoka lisusu liloba wana te. Ya pillage. Eko kosalama lisusu te. Ah bon, ah, yango nde eza kobangisana. Sikoyo nakobandi kolia na fufu nyonso na camp, commandant ye moko aza kotekela soda na wana. Tina. Wana malamu ko. Naye kozwa mbongo. Hein? Mbongo. Nzambe, eloko nini otiela ngai batu boye? Olokaki nsambo nakomi kosala mbongo, fabrike mbongo na nini? Mbongo ya mwana, ya mwana Dieu. Mwana ya nani? Osingokanga nsambo omwana ebemba yalaka ya Mwana na ngai, mwana na yo Bebemba. Moto mosusu kobuta, moto mosusu kofutela minerval, ata kutu komonela ngai. Bebemba, lelo mokolo nakomi pensionné, okomi mpenza kotulubilanga makambo ya boye vraiment. Bon frère, nga mokoloba na yo likambo moko boye. Oyebi mokili oyo eza makambo mingi. Oyebi ka kanyama moko boye kazalaka mwa moke boye, moseleke te? Moseleke te. Kanyama wana moseleke te, bon frère. Biso tobangaka ngo kivala vala ntumbwaki. Voilà. Ye kisialala. Kisialala na kivala ntumbwaki wana, moseleke te. Kobanda Nzambe asali yango, beau frère, nanu etimola libulu ya kolala te. Beau frère, obandi kobangisana. Siko ekobanda koboma fufu oyo na koteka. C'est-à-dire nyama wana nanu esala ndako te mpo ailala yango moko. Ikota kaka na saki kobebisa. Yango ekɔtaka ube esika batimulaka na libulu oyo batimula. Soki eza kotalaka ya butu, imoni lidusu aete, ekoti kuna, elali yango. Mpo omonaka ekufaka mingi na nyoka. Ntango akoti bonyoka, asali ye reprise amicale pa sur place, etikali kuna. C'est vrai, donc nyama moko mabe. Donc mosiliki te asalaka ndako na ye moko te, ye alukaka nde esika mosusu batekula ake kobomba na Libulu oyo etimi kaka ala yango moselekete omoni afwani. Beau-frère wana aza peigne. Ntango mosusu, ntango mosusu. Oza moselekete, yo moselekete seni beau-frère yo nakanisa ntango kuma mobange kuma soki nani babengaka chef coutumier makanisi obimisa oza moselekete nalobi yango senia. Bevemba, lelo oyo ngai yaya na yo pensionne, okomi kobenga nga moselekete? Mafu. Kivala. Mafu. Ah! Makambo ya kufa awa oza koloba, mbongo ya mwana kuna grâce oza koloba ezali te, ata yo moko bo Tala, koloba na ngai te, bosuka bino na bino. Nana, ça va, ngai nakei, nakei Bevemba. Okomonana kaka ozalilolo nakabila ya na yo me mpona mbongo okomi koloba na ngai makambo na mbongo ya pension oyo ezali mponi mona bango kaka bisengo yaka bango na makolo sokomeki kosombela bango kaka sengi ya si kisiki bango oza kolalinganga makambo. Ça va. Ngai te bafuta yo. Ça va. Yo oza mbongo nakokende nango wapi? Nga na ntina nini ya mbongo na yo? Naza nango ntina te. Ozwi yango ndenge nini kaka? Yo okanisi nga motu nazwi yango libango te? Moto ezwi. Kenda kaka, oza kozubla biso. Yo zela, nazwa yo na ndoto. Ah, lungwanga wana. Eba kotala kaka makambo ya bato. Toza biso nyonso bana ya 1900, likambo nini? Beau-frère kolanda basuki na solola. Beau-frère. Ah. Bon, beau-frère, beau-frère, sikoyo lere kokenda ikoki camion tuluwaki wana esi ekomi prêt. Nga naza kozela kaka réponse na yo mpona yeba quantité ya fufu oyo nakoki kosumba. Omoni, ntango mosusu kosumba ebele, ntango ya awa ekoki kotula epo oyebisi ngaki na ka kuna bakozwa yango. Alors sikoyo nakotia quantité ebele. Ah, oluki kosumba ata mituka mibale hein, dans un premier temps po biso na patience. Beau-frère, biso tokomi kopatienter. Bon. Makambo. Bipale memelanga bimisilanga nsaku nani, nsaku nani, loko nani, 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 sa sakosi, sakosi, sakosi. Ah, mikolo mpena mbula me mpasi. Eh? Oh, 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 oh. Wapi yoka? Bongo moninga na yo wana osukaki ndenge nini? Moninga nanga nani? Oyo mokolo mosusu obetelaki nga lisolo wana, makambo ya likelemba na bino wana bolobaki wana. Likelemba? Ah, likelemba wana. Mon frère. Bon, beau frère, tukenda sino kozwa camion. Kena kotikanga. Ayo, tozonga na yo biso moko to. Beau frère, keba mbongo. Ayo, kosala eloko moko te, beau frère. Bon, tukenda ko. Beau frère. Oh là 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 là! Mais ike wapi, beau frère? Ike wapi ko? Tala na mokolo mokolo aza kocomprendre ikei wapi. Beau frère, nabebi, ikei wapi? Omoni, makambo mosusu epesaka bato mpasi. Moto oza kovoyage bodeplace lisusu yango. Ikei wapi? Tala nga, nabebi na ngako. Omoni, omoni eloko epesaka bato libuma na motema, tala. Nga nayebisa to nani wana biloko nabikaka te, aya awa aza na makanisi esprit mabe. Me mpona nini konyokola moninga boye ko? Lokola yokaki naza kovoyage, ale aye kosala, ikei wapi? Beau frère, mais eloko nini yango? Beau-frère tiaka na bonda na mokolo omoni beau-frère hein? Naza koloba te mpona ndeko na yoko hein? Mais mpona basi kaka hein? Basi kaka po basi bazalaka eh, biloko na yo bombaka yango basi nyonso te ndeko na yo mpe te hein? Mais naza kolobela kaka En général, mwasi soki otie biloko polele okomona kaka biloko eza kobonga moke moke okotuna ondima te soki mbongo mwasi azalaka soki mbongo ata aza na 100 000 yo mobali ozali kaka na 5 000 ya ye akolingaka bomba ya yo kaka ifo esila ya ye koboma na alingaki na bamongo kaka ti akoyeba kisili motema na ye ebongo itobwama comme ça. Sikoyo oyo nga nabombaka biloko nanga mike mike na bamali bivalise même awa na suka wana oza komona ti likumba nani nini bobengaka likumba. Oh, kumba Ah, biso tobengaka likumba. Sikoyo mpona ndeko na yo te ko ndenge ya biloko eza ndenge wana. Sikoyo natia bafungula nyonso esika moko mbala moko moto oyo nakoki soki alingi kobenda ngambongo biso komona lisusu. Trousseau. Trousseau, trousseau ko. Trousseau oyo ya bafungula. Bofrere yango soki eza te sikoyo nabebima kosala ndenge nini? Mais kasi ntango tokoti awa touti kuna na salle à manger esika ngai nazalaki kosukola kuna, mais po atoyi awa ozalaki nango na liboko esika nauti kosukola kuna ozalaki nango na liboko. Toke toke tala retala kwamba kaka vraiment. Mon cher, yango olemba kotanga te? Mali oyo nyonso etinda. Ya solo. Etinda kosala po lobi examen. Omoni ke taxi taxi mpasi moyen te. Ah, mali kotoki vraiment. Moyen te. Taxi likolo moyen te soni. Mais namoni cours eza bien, akolakisanga wuti nayeba ata moke. Ah, mama leki, oyo eza cour na bino te. Ya oyo biso. Eza cour na bino te, oyo eza ya biso. Epona nini? Ah, yo okoka ngo te mali. Mais namoni ozosala biki babiki oyo. Ah oui, ah, bic rouge moto ezanga mali. Ozangi. Ah, nazangi bic rouge na lati. Nalinga kozanga biloko. Ah. Bon, nini esunga bakaye? Bon, bakaye mpo nazala na kaye moko ya brouillon, kaye ya brouillon mpona kosala mwa makambo mosusu. Moko kaka? Ah, moko kaka. Nalinga te soki omoni eza te yebisa ngai. Sasa. Ngai okipi makambo nyonso kobalaka te. Hey, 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 hey. Sala ke ke koma. Bongo semeki okosuka soki omona te ekomi kaka keba keba ya nini yango susu? Mwana te, mwana te. Mon cher, oza mobali e fungula miso. Koma. Lipale ozalaki kozila yo oya banda tuyawa tusi tusali mikolo boni 4 wapi ndenge mwana aza koloba tusi tusali 4 me naza komona malamu te misu mobili. Semeki, bongo ozomona malamu te koyebisa ngai te semeki asomba te nyonso olataka semeki. Soki nalali bandoto ya mike mike oza kokatana tanto oza kokima mbango bono kaka okwei oza kobiana yo babotoli yo loto. Yo ndimi ngai tata mobimba boye. Toza kosunga na bapapa Bernard Butuena. Tovandi wana na bapapa, bapapa Kiala, bango nyonso tovandi na bango esika moko, toza kosulula na ndoto wana. Nalobi na bango, ah bapapa, papa Bernard, naza koya, nake nanu na sima. Nakei na nga pe na sima, nakomi kuna, nasubi na ngai. Nalamuka boye, nasali yango na mbetu, mona wapi? Oh, semeki. Eh, na mbetu. Ah! Yango wana bikale nalobi, hum, banda lelo. Chambre wana bolalaka na mobali na yo, ngai moto nakoma kolala kuna. Eh, chambre tolala mobali na ngai, ebandi ndenge nini? Yo olala na chambre na ye. Yo oye na chambre ya nga, oza koyoka? Eh, nakoyoka. Ah, courage! Nga nandimi biloko wana te. Ndima te. Nakondima te. Chambre de wana tala. Nandimi te koboni ko sene. Ah, chambre de mobali na yo kozala kuna. Nalobi ya chambre wana oza kolubila. Fenêtre etala wa. Etala. Ah, lelo oyo miyibi baye babandi bayokoka kobunda. Eh? Donc bino lokola boye ah miyibi baye mosolo bino akiti miyibi wana koya. Nalobi okolunga na chambre wana. Koma. Na évidemment ningulakisa nini? Bino bolalaka na mbetu ya monene, nga nalalaka na ya mokie. Nalobi okolunga. Koma. Évidemment. Bosalaka nde mitema bino elingi kaka mpo nga namoni na kolobela kutu. Ah! Mon cher. Nani? Est-ce que vraiment makambo tata na bino alobi yo sepeli makambo wana vraiment? Hein? Non, tata bino alobi yo sepeli na yango. Bon, mama leki omoni ngai nakoki kopesa na nga tort na papa te ndenge alobi, meme yo mpe ndenge ozoloba. Bon, mais nde bien kaka ndenge papa alobi, po omoni nga chambre wana oyo nga nalalaka vraiment mpula eza wana, miso esala nga mpasi mpona kotanga ngo chambre wana sa bien kaka. Papa bino bawutaki kuna eki mwinda ndenge nini? Sikoyo kibolabola wana miso pasi te kaka lelo ya miso pasi. Eh mon cher. Likambo te bosalaka nde mitema na bino elingi eh bosalaka nde bolingi. Nakoloba so eloko te. Ah. Eh mon cher. Nani? Nabosani eh, fani so likambo te. Omoni yango mabe eleki ndenge bo ah ngai eh. Naza likambo nayebisa yo. Ah, mama. Eh, fani so likambo boye. Ah mon cher. Ah, mon cher, tala nanu. Okomi na beauté eh. Ah, nakati suki eko mon cher. Ah. Mani, Guinée moto akati nga suki oyo. Mosolo. Eh, ye moto akati nga. Eh? Eza bien. Eh, akati bien ko. Eh, soki nakoka na kondi sasa na. Eh, mon cher. Ah. Ah, kanga na mokaye na mposo na kuna kaka kuna kotanga. Ah, mama leki examen eza lobi. Okosala kaka bonga boni ko mon cher. Tokosola nga na yo te. Eh, mon cher. Ça va ma leki. Eh, tika na kotanga na osima mon cher. Ah, nani komona biso mon cher. Kasi soki ezali mama leki, loba na Est-ce que likambo wana so oyebi so oyeba bato? Te mama leki, pourquoi na bango na? Yiko na na tantôt ko ba mas na yo tala boye kutu boye boye. Ah, mama leki, tika koloba ndenge wana. Nga koloba te, loba likambo soki eza likambo. Lobi kaka. Mais mon cher, na moko so mwe chemise mosusu hein. Te kaka ndenge ekomi. Moi te maleki, oyo se nzuluki. Mon cher. Mais vraiment moni maleki, nga nalingaka jean. Olingaka jean? Ah, complet jean, olati yango ntango ozondima bien. Nasolo. Ndenge nalingi kolata bien. Omoni ntango olati bien, bamiso bayondima yo. Ah, c'est ça, Mais maman. sapato moko na kosombela yo. Bato mingi mpo na nzela, hein. Po sapato wana bana koyemba nzembo. Eh, Nasolo. maleki, vraiment, songango kaka, songango. Oyebi bana koyemba nde, oyebi nde bana koyemba. Nini? Bana koyemba. Donc banzembo te soki nayebisa nzembo yango, yo moto obana kosaka kaka moto. C'est vrai, maman. Sombela na ngana la. Nasombela, hein. Eh, nasolata yango. Obana kobaka moins cher. Ah, Obana kobaka moins cher. wana biso. Nasolo. Namoni ke moins cher. Est-ce que yo koloba? Mama Mama, inflation on dirait. Rien, yebisanga mama leki, yebisanga problème Mon ozala. cher. Ndako ezali awa yo na ngambo. Sikoyo secret soki ezali, yebisanga mama. Nalingi yo mingi ya mon cher. Donc likambo wana tuka na bungo kosala mingi. Omoni ke tozalaka tozalaka ndako misato. Seme bilolo na yo na ngai. Mais na bungo kompa ya moto. Donc ezaka ngai na yo kaka. Oyoki? Mais likambo ngai nayebisa yo mon cher, yango oyo. Moni ke nabongisaki soutien na ngai na tableau de beauté. Nani? Likambo ya mosolo yango wana, nabungisaki tableau de beauté na tanke okomonela ngai, opesa ngai yango. Maleki vraiment opesi ngai soki ndenge nini tala ngai liasi nakomi mokolo mama leki elepo wana eza biloko ya bana basi bonga mpenza nga mpenza mwana mbe nini nga na kosala e mama leki yebisanga problème oza nango yebisanga problème wana mama leki vraiment souci ezali kaka na problème wana nakopanzana nga na motu te eza problème ya yo nanga male wana makambo mosusu wana. Mon cher, likambo eza te mon cher. Kaka nga nayebisi yo wana likambo eza te. Mama Mileki biso lobela ngai ndako ndako yo na kaka moto ezali ya problème eza. Eh, sele wana. Sele, kasi elamba elati ya ngai te sele. Bon, nakolia. Papa, osali ngai boye ko? Nini papa? Osali bango esika mpona nini? Yo papa mpenza ngai nakokamwa likambo oyo mpenza papa. Nakolata kaka lelo nakokende kotala nani age ko jini na nga jini na nga liboso nini ozwi yango eno otamboli nango na stade omati nango bamire tututu epasuki siko pantalon moko wana etikali papa ozwi yango lisusu tika ndako mpenza nakozala calme ndenge nini vraiment tata yo kuna otungisa mama lisusu atungisanga sikoyo nakosuka ndenge nini na ndako obaluka kotungisa mwana aza kotanga tika mwana tanga papa pesanga na kotongisa na ngai papa papa banda yo bota ngai nakoli boye eyokanga sango nayibi eloko ya motu bien nabomi motu bien mon cher na bomwana na yo yo na bomwana na yo ezalaka kaka mabe na yo moko kaka na bomwana ezalaki lokoso d'ailleurs filelo oza kaka lokoso me makambo mosusu nga nayebi bino yango te likambo nini banda toye na ndako oyo babiloko ya mama leki ekomi kobunga mon cher tableau de beauté na ye na soutien ebungi sikoyo azoloba biso bato tozwi yango na ndako nini tableau de beauté na soutien soutien wapi kupe oyo bana basi balata kaka na tongo oyo ozalaki nango lobi na tongo ozalaki nango na tongo soki olobaki nyonso olesepeli na ngai makambo nyonso wana bon mabe ezali wapi soki mwana aza kosakana na kupe ya mama na ye mabe ezali wapi bipale komi kolekisa na ndako yo mwana nsima lisusu oza kotekaka papa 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 yo nde misi eza mpasi mpasi nini mpasi nini mwana asakana susu na biloko te sikoyo akali kosala mbele nani nalembi mpenza yo kokomi kolembisa biso misi kaka misi ntina ya radio na ndako ezali te yo tanto mikolo momanga na ye nafanda kimia te biloko obunga balata bilamba na boba te anganza mpona nini boye ko nani kuna kotwa opesa boye vraimen ngai yo yango bilungu ya ndanda bamatembulu na bino ndenge botiki yango boyo eza nini tambululu tambululi bato bayakanyaka na nzela kasi biloko tolia mikolo yango wana toyoya boni ya ubekulala nakulamuka bongoleka mosusu eza natuni bipala yaya mawa ntango mosusu yaya yo basuku ye kaka boye bipali eza mawa bipali naza korepete likambo oyo biso mibali tobutani tata abuti biso ngai tata apakolaki ngai chance ntango naza mwana moke yo mama aza kopesa yo bakisi na biso na ndenge ya nguka chance bipali yo obandi kodefa chance na kati ya quartier yaya badefa so chance yaya ndenge movandi boyo okomi kokongula libabi ya mabe na nzoto okoyaki oza na chance libabi ya mosusu omoni ngai yaya okomi kobikola yaya soki oyebi kopona te olobi yaya ponela ngai eloko boye ngai naponeli yo napesi yo yango yaya bongo nde nalati boye eza mabe yaya eza nini ya koponela ngai bon motu oza na yo na ndako oyo asengeli na yo. Motuna natuni yo, kangangula na mutu buza na yawa ya solo mpenza asengeli na yo? Yaya, bongo aza mobali te, toki na ngai te, yaya. Sikawa biso esika touti na ye kuna, makambo awuti kosala na nzela mpenza ya ndenge wana, osepeli na yango? Makambo nini asali? Asali nini? Biso toza kokende awa po tokóma na wenze ya na Mariano, esika bazwaka mituka ya kokenda Kimpangu. Mais toza kotambola na nzela, nga naza kotambola rima, mais ye aza kotambola na chorégraphie, paka danse, paka danse lokola soda. Ndenge nini wana? Natali, mais non, mais totambola ndenge moko biso mibale alima, tokóma esika tokami, ye yango te, nzela nzela boye kaka, mais aza koyengayenga, kopotana potana boye lokola ntambo. Tokomi wana na kopotana potana na ye wana, bamama oyo baza koteka bamafuta na bango batandi mafuta molongo boye, batiki lisaungu wana, avanda te. Mama, asali nini? Obe likolo atabulu na chorégraphie, likolo nyonso epotami na mafuta, nzoto mobimba akomi mafuta na mafuta. Sokoloba boye ko, yaya. Bato wana batomboki, alingaki adefa makufi. Mais chance, nga nazalaki na tenue wana, bacivils batali mo, bamoni, bazwi mwa distance. Alobi na bango: "Bon, ata boseki, bokanisi nga naza na franga te. Ale, sika wana kolatisa beau frère na nga nde ngai wana." Alobi: "Ale, beau frère, kota wana upona bwaka nzutu lokola baza koteka yango wana, lata, zwa ata baro mibale wana." Alati yango ndenge nini? Nalobi: "Bon, nalungula sukutu, natekula bibetia likolo na sukutu." Mama na ngai! Naza kotia bilamba likolo na sukutu liboso na bacivils. Tala, bakundeli ngai ya 718 bipale. Nabandi kopola bilamba, naza kotia nzutu mobimba. Nakamati pantalon, nati, nakamati chemise, nati, nakamati pantalon, nati, nakamati chemise, nati nzutu mobimba, nakumi ngangula boye bipale, nakumi kopese 1 kilo 240. C'est vrai, tala, naza kopusa yo te, na likambo ya solo. Pese 1 kilo? Tika, natali motu, alobi nanga baluka na baluka. Akote fier. Nasali motu, asali, nasali, akumbani munu, alobi: "Beau frère, oyebi kolata, nilungi na nga 5 000 ye." Baluka lisusu, nabaluka awa 5 000 ye, nabaluka bo 5 000 ye, nasa, pardon, 5 bipa 5 000, 5 000, nzoto mobimba nakumi ba 5 5 5. Yosolo. Bipari 5. Soki naza kotambola mosika, bato baza libuki, soki nalekili yo boye, otikali na 20. Ye oyelaka ngai te. Tala bato kuna ndenge baza kopotana mpo na kowela. Nga naza koponela esika bato bazali, nalingi otikali na 15. Yaya. Ye wana ake kozwa mutuka, amati likolo na mutuka. Namafuta te nango. Likolo na tona, avandi kaka boye, apesi liboko: "Beau frère, obengi ya likolo malamu." Mutuka yango wana etumbi te. Yango wana bipale eza na mbongo bandako, mbongo ezali, aofungola miso. Yeyebi mbongo ezali awa. Soki yo oza kokoka kozwa te, lukilanga baclé, opesinga, nakunduli ya kokundula. Alinga te koprovoquer imitation provoqué, nahami nango, olandi ngai, ale tobongisi vi. Yaya. Fungula miso. Amemaka kongo wana, edi ototika yango awa. Eza problème, oyebi ndenge ya koleba, kasi malchance yango, yango wana. Ye obimi, naza bien na kati ya ndako, yango nazalaka leste, balata bilamba na ngai, naloba te. Tableau de beauté wana, suki yango ebungi awa, naloba te. Chambre moko tozala na mobali na ngai, abotoli yango. Na Kasi ndeko na mobali po seme biloko ezali awa. Bilolo. Kasi bakoma na mwana ye. Basali nini? Bakoma na mwana ye. Bazwi ndingisa ya kokuma wa ndenge nini? Nde ya bapesika mokongo yango bayi. Bon, yambo basi basi boyokaka tori te. Toleni yango na koyeba. Yambo mobali na yo akenda, lobaki namona ye lisusu na ndako na ngai te. Otosi maloba mobali te. Mo yango na koloba ndenge nini? Nsima lokola bavandi ya yango, biloko no esali ibungi. Kasi ebungi te, yango aloba, naloba te. Chambre tolaka, mobali abotoli yango. Nano omoni yango te, nano omoni te. Lokola obandi kobongisa biloko boye, etikali yo moko boye. Oza kokenda dans l'espace vide, omati ulimwe mpe omona nga te, nalanda. Basalaka nde bamoni yango mpe na koloba na ngai, suka basalaka nde bamoni. Semeki olamuki, semeki. Semeki otuna, olamuki. Ipala. Semeki. Oyebaka bizaleli na ngai te. Ah! Soki nalali, nalingaka makelele te. Koma soki omoni oza na posa ya kosolola, obimi boke na veranda kuna, osololi na bino, esili. Okoma kotiela kaka makelele awa, nayoka makambo nyonso, nalala te. En tout cas, vraiment, soki bazwi nanu science te. Et puis oza koyeba yango malamu, devembar mokolo akoya, toyebi te. Ezali teke motu nyonso akoyakoka na ndako, ifo alia te. Keba. Bino banda kala nano bosalisi motu oyo te. Il faut motu mosusu aza kobela, bino boyibaka te. Maladie sans réfléchir. Papa, oza koloba na nani? Yo oza koloba na nani? Kobinga ngai yo te. Yo oza koloba na nani? Kobinga ngai yo te. Soki yo obangaka ngai te, yo ngai yo obangaka ngai te, yo oyebi te kozaki fete te ya pa nani kifete? Yo ozaki fete te. Eza komikusa ta. Ofani na telema nini na mabele? Nalobi na yo, vitamine etundisaka motu te. Soki oza kosakana na ngai, biso nyonso nalobaki toza bana 1900, 1800 aza te. Biso nyonso ezala oza na suka pembe. Soki oza kosakana na ngai, mokolo mosusu nakobosana yo ke oza mokilo. Okosala nini? Okosala nini? Yo nanu mona odingi na lakisi kipamete. Ndima ngai odingi mona kipamete. Ya nini? Ezali soda lobi alongoki komona motu na Rwanda, alokufi pete, alokufi pe yo. Oza bolole, yo oza bolole, c'est vrai. Nyanga ngai muza soda, oyoki? Ngai muza soda. Soda esika nyonso bakotinda, ezala Rwanda, ezala epai nyonso bakotinda kobunda mpo na ekole. Tika ye. Lobi okende na ka na bino, omati na pese na bino wana, lopese 5 kilo yo. Ngai otani na sasi ya sukali ko ale korte kari pala apengani yo, ubimi, bakomi koseka yo. Yo chafue. Nakoboma yo bela mbata. Mbata moko na motima ma mokili ebimiri yo na zolo yo. Loba obuma ngai, yo obetaka yo mokolo mokolo makasi kaka na civil. Soki ngai mokolo ezali. Ozoluba kaka pamba. Yo ndako nanga kidiku, yo aza garde corps nani ya Croix Rouge, yo okotelema na yo. Yanga kasi kobenga ndeko na yo ya Croix Rouge. Okoyoka ko makasi makasi kaka na civil, tata mobimba mobimba. Oza mayele te. Naza mayele te wa boma kasi te, boma, boma, boma. Ngango na motu boye olingi koluka mosala te, eza nsima ya Baoyo kosala nini awa na ndako oyo ya yo? Mwasi boni? Kaboye. Bozo yeli koluka nini? Ate nauti na Mariano. Ntango nazoya, naye komona camion ya kimpanga etelemi wana, ezalaki na mwa bato. Sikoyo bazoluka graisse oyo ya biso kaka wana. Mpe nakomi, nga lobi apesa ngai yango o lettre zwa oyo ya papa leki ye moto atindi yozwa. Na opesi ye kwa? Opesi ye mpo na nini? Sikazwa kaka, azwa kaka. Makambo yango eza ya yo. Sika twanga yo banti mbongo eza na kati. Zwa yango, ozwa mbongo te, ozwi te. Kamata mbongo. Kotanga oyebi te, oke kuwila mbongo. Nayebi kotanga ngo, navandi na ngai ye. Soki oyebaki nde otangi, oyebi te. Mpona kotanga ngo ezali pasi, papa. Kotanga ya biso na ya bino ekokani. Yo oyebi kotanga? Mama, bino boza kotanga sikoyo, oyo bino boza kobenga o O M N M, soki totanga ntango me. Naluki. Bino ntango botangaki bokosaka totangaki na ntango na bino wana balesheke bazalaki te. Bino kotanga ya biso na ya bino ikeseni. Bino boza kotanga sikoyo l l biso ne boza koyoka double v wana, bino boza koloba double v, biso totanga yango we y na bino y, biso ye h, biso h. Eza mayele yango wana nde. Nakotanga ngo na vwandi na ngai. Natanga kolanda ye te. Bino moto boyebi kotanga, tanga mpe makasi, bato nyonso bayoka. Semeki. Fuleni kundongela ngai te, tusalanga ne ni nena nena nena. Mais ye beau frère, mpo na nini asali boye? Asali nini sikoyo? Ayebi ke ngai nakomi kuvwanda wa. Tika koloba. Bokokosanga lisusu te, ayebi ke ngai nakomi kuvwanda wa, donc atindi biloko. Sikoyo okomi komona motema pasi imanabio naye kuvwandela bino awa nakotala ekokende wapi? Basalaka boye te. Basalaka boye te na nini? Kaka mokolo ya lelo vraiment. Nini nango suya nini? Papa, soki biloko ye mokula, ngai moko ndeko na ye nazali nake nazwi yango naye kopesa napesani napesa. Nini wana? Komona na ye motema pasi. Tika natanga nanu ko, semeki. Bokokota ngai te. Sikawa tokosala ndenge nini? Na nini kasi koloba ye na biloko? Soki ye ngai nakende kozwa, nake na burusu, napesi yo tasakomi moko udie ya madei bisili bomoni ndenge mingi nazakuna kozwa yawa. Yaya. Oza mwana mwasi, kosala eloko moko te. Kasi ye mpe soki bosali biloko na ye na kozwa biloko wana. Mobali alobaka boye, semeki. Likambo ya mokanda oyo, mpo biso basoda kosasolaka mokanda obe, soki natali boye critère mbala moko erappeler nga action sur terrain. Loba ko, yaya. Mokanda oyo, beau frère, esalami omoni ntango Loba, yaya. Ntango nakendaki kotika beau frère, Tubaloba biloko. Bakutaki mituka ezalaki mibale, bazwi mituka, basimi nzela, bakende, bakeki. Ntango bakomi na Kipango, babandi kozonga, asombi biloko ne bien. Mituka ezalaki mpe mibale, babandi koya na descente kolongwa Kimpangu mpona koya komona Mbanza Ngungu awa na nzela oyo ya biso. Ntango baza koya na descente wana, vitesse, bango bazalaki liboso, motuka moko eza kolanda bango nsima. Oyo ya bango ya liboso isali moko, mibale, misato. Nayoki basaki misato, moko ya nguba, moko ya mbika, moko ya fufu. Oho, nazwi yo okolobela ngai na makambo na bino bamilitaire te. Libanda. Naza mayingi ngai e. Ntango esali wana misato. Misato, ata okei wapi, misato. Oyebi likambo, soki oza na motuka, faites attention, toza kovanda likolo na tonneau, po tonneau oyebi kofuta motu. Nayoki tono moko ya mafuta mingi. Libuta ya ndenge nini oyo, libuta oyo? Nazwi yo, papa, omoni Alors ntango wana motuka sikawa esali ndenge wana, mire bakumi wana, ale motuka moko, mibale, misato, nzete nyonso mutation. Wana wangila moto esalaka bongo. Nzete nyonso enikami nikami, mutation, destination eyebani te. Wangila kaka boza kolubile. Sikawa bato nyonso bazalaki na kati ya motuka baza koloba bilongi ya beau-frère, beau-frère Devemba. Ah, Devemba. Eza motema pasi po, yaya. Devemba. Yaya asali nini po? Bato nyonso bamonani te. Omoni matangatanga oyo, matangatanga oyo, soki okati awa na awa, ndambu ya loketu oyo. Bon, omoni sikawa ye na yebi ndenge asalaka boye na ntango azalaki na motuka. Motuka sikawa emati, asali boye, oyo kibingibingi, oyo kibingibingi koti na se ya pneu kuna, pini kibingibingi. Beau-frère elongi nyonso ekatani, motu ekei bana yango moko. Sikawa misopo na bango, misopo nyonso enikami deja. Soni yo moto olukaki yango. Baninga na yo bokuli na bango ba mari ba baby. Basala meme test ya ndenge boye te bibale. Mais eza mpasi na yo. Nalobaki na yo oza na malchance, oza kondimela yango te. Malchance wana eza ya solo. Tika ba quartier mobimba ekokoma soki oleki na balabala tala mama wana soki mobali na ye bamoni motu te babaninga bakuta kotiki motu bamoni zolo bamoni miso basakolila yo na motu yo okamati motu okobundisa soki otikili bato kibindibindi ya pamba. Nga nazongi pa nakokende koloba na komanda na biso basalela nga feuille de route nakende koverifie accident wana nga moko. Tika esili kolila mingi te, esili kolila te. Okozala wapi? Olingaki bololo sika bato bato bakolila yo ou bien balila kibindibindi? Esili. Yo yo, nana tindi olela nzela moko nanga kanga tukulela mutu na mutu na turu na ye sikoyo turu na ngai. Yo oza kosela nini? Ngai mama na ngai, mama ngai, mama. Kanga kanga mobali alelaka bongo mobali aza moto oyebi kokanga motema nga naleli awa patre sakomina nayambeli ngai kanga naza koloba bana kozwela ngai lisampati kuna sala moto ya kotungisa oza kolela mpe bayiba sikoyo motu bila mpe Tala noki bino boyebaka na bino kaka makambo oyo ekwei oyo eza koya boyebi yango te. Kuna sala noki. Ah, oza kolela nini? Oza kolela nini? Kende kende kotalela ngai nani oyo mwana oyo eh? Kende kotala mwana oyo Ziku eh? Loba na ye aya apesa yo eloko wana, soki ye moko aya koya eza te, pesa ye eloko wana bongo ya na sala noki papa. Boyebaka na bino kakoni kakumbani. Ah, botala oye salaki mpe kozela yo wana oyebisa ye mwa makambo naza na Kula moko lupango na se na droite mibale makambo oyo ekweli awa komona yango likambo ya kokamwa te oza nano moto ya liboso te esalamaka nango epuis ozali nayo nano mwana moke oza nano elenge jeune moke Yo kutu okufeli na yo kaka mobali lobi lobi mobali na yo me ngai nakufeli leki nakozela ye lisusu wapi epuis akufi modi akufa na ye kaka atiki bima bomengo ya mbala kaka na ndimaki te Mibale oza komona soki otali ngai oza komona ngai kaka komona sikoyo mpe bafora nini oyo bakoyeba bakoyeba na bango soki kaka partout kotambola patron bilolo patron bilolo sikoyo naza kotuna soki nabanda kotambola sikoyo ndenge nini parceke nabanda kobomba mpo nandimaki te ke naloni kozwa mbongo ya boye ngai pasi yo Kufela na yo koko atikela yo mataba me kokufela moto ya mbongo te po akotikela yo mbongo ekomi so kopesa yo masusa baproblème problème tala kaka yo moko ngai mutu boye bayebaki ngai nazalaki nanga pensionne bilolo nazalaki spécialiste ya batombola sikoyo esengeli na ngai nakende nabanda kokota mpe na magasin Ake pe kokatisa lisusu bilamba. Aza kosala penza bilolo. Nioso wana namesanaki nango lisusu te. Sikoyo faut nayekola. Donc oza komona bipale eza pasi. Patron. Nakomi patron. Donc sikoyo nayebi kaka te ndenge naza boye, nakokoma na nga monene mpo nakomi kozwa patron. Nalingi kozwa su nzoto mike te. Donc mpo nayeba deja kosalisa pantalon monene, kotia ba biloko oyo namesanaki na ba matembele. Sikoyo monoko ebosana kotia ba frites, ebosana kotia masi, donc nyonso wana bifale il faut nayekola lisusu. Mais bino mawa, mawa, mawa na ngai na bino. Nani aleki na mawa? Lelo ifuki na kepa moza nalobi na ye kozwa bakisi oyo akondima. Ah, patron mpenza esebi lelo aza patron. Donc il faut koexplike bato mitamboli na ngai ke na banda kozonga nsima, ke na banda kokende nga pasi, pasi lifalo eza komona ngai wana. Soki nani Ah, bilamba wana oyo kompe na ye eza nango, ah, okopesa ngai yango. Ah, ah, beau frère, ah, beau frère, boni beau frère, avanda na yo beau frère, opesa yaya na yo ko. Beau frère, ndenge nini banzoto bien, hein? Biso toza mwa malamu, beau frère. Ah, ah, ngai biso mpe toza malamu. Ndenge naza koyebisa na leki na yo ke beau frère, yo oza mwana mobali, abandi bakoyiba mpasi nini natikali nango. Bebe mbali akufi, yeuli akende na ye kaka azwi bomengo ya mbalakata, atikiki ngai. Donc beau frère, sikoyo esike na kokoka kosimba mbongo ebele, kotanga oyo ndenge mbongo babokoyimesa na kotanga mbongo ndenge ezali awa, oza komonanga beau frère, natanga mbongo kala basumu, mais sikoyo il faut namesana kotanga mbongo et puis ezala mwa mbangu. Beau frère, donc yo oza mobali na bandu, omitie deja na esika na ngai, eza pasi, mawa wana ya mokusila na yo. Ah, la lipa ya ngai vraiment, esika nakendaki na camp, ah, mosala na soda eza compliqué, hein? Nakomi na camp, nayebisi commandant ya compagnie, beau frère akufi, soki mokoki kopesa ngai nzela na voyage, nakenda komona. Ekomi ya ba 15 jours oyo, 15 jours. Ah, me ngai nazwi likama, ah, batinga na boloko, navandi na boloko wana ti kapitene Mfundo aye abimisi nga. Alobi naombu yokila ye mawa, malamu abima, malamu babimisi nga. Soki kapitene te nde naza kuna na sikasika. Bongo ntango nalingi wana, nalobi no nakenda nanu Makala mpo nakenda koluka bapeti sika famille ezali. Nakomi wana, nakutani na petit oyo Mayesha, oyo azalaki kovanda ntango tozalaki na misani kuna na Biyela. Sika akomi awa na Mbanzakela na Makala. Ntango namoni Mayesha, nabi: "A Mayesha, eti likama ezwi ngai, bana quartier boke wapi?" Alobi: "O vie mundangandanga, toyokaki likambo wana, bokilo na yo akufaki, me ngai nawuti Kimpangu, nayoki likambo accident te, accident moko esalami na nzela ya mabe." Kumi place wana, tosali kobetaka manioko ndenge emikamaki, batiki ndenge ekatanaki, motuka esilani moke, me bato bazukaki kaka mwa moke, bango nyonso baza na bango bongo. Nalobi: "Voilà." Alobi nini? Mayesha alobi na nga ndenge wana, nalobi: "Mais oui." Yaza koluba sangu mpanzani awa ke akufi, yaka koluba akufi te. Non, non, c'était à expliquer bosolo. Semeki, yo ozali soda, il faut ozalaka vigilant. Bana ya ndenge wana, soki continue kotambola na bango, okomona mpasi no ya bana. Lobi nga nazalaki na 800 800 800, ayebisi ngai mpenza ye mpe bayebisa ye ke bebe mbari akufi. 800 moto ayebisi ngai nakosa. Ntango mosusu yango lisolo yango naza kocontinue. Alors ntango nalingi Makala, nateki ngasani naongakani kuna mpo nakenda kotala moninga na nga Nzuzi. Ntango nakomi kuna epai ya Nzuzi, tozongi na ye, toyi na nganda Herve wana, tovandi justement, natala boye. Petit moko aza koya. Petit wana aye, atali ngai butu. Petit Jenny alobi, Vieux, naluki yo mingi. Ngai natangaka na Mbanza Ngungu, tango naza kozonga, namoni likambo oyo ya ebembe. Nakuti ndenge bato basali accident, alakisi nga mua kitendi oyo beau frère atiaka na kingo, ya rouge. Alobi na ngai, alobi, tala kitendi oyo nalokotaki yango place wana. Nalobi, juste kitendi oyo ezalaka beau frère atiaka na kingo. Alors atalisi ngai mua ndambu ya ceinture, nalobi, oh! Ceinture wana ezali donc luketu ndenge evandelaki likatani kibingibingi wana etikali yango nde ehamisi ceinture ya moyilaka wana. Donc akufi mon frère sikoyo longisi ngai eza néphrologie c'est donc akufi koloba likambo. Donc sikoyo vraiment charge oyo atikomi ngai tuza mpenza confirme sikoyo charge ya ndenge. Ah oh, Gogomari, en tout cas balubi malamu na kikongo ibembe ekufaka miso kasi ekufaka matoyi te. Bemba lokola yo okei liboso na ngai, pesa ngai chance nabutula malamu biloko oyo etikili ngai. Yo moko oza komona bo seme toza komona mpenza mpasi mpasi. Ah, komoni ndenge nakomi mpe makelele makanisi nani bipasi kende lukila ye biloko seme kumela wana. Atikala ye beau frère, biso bato toza na makambo, avanda asala eloko moko te, tovanda kaka. Papa, nauti kuna, nakuti bango vraiment bazodiscuter soki problème nini. Bazalaki trois personnes baza kodiscuter wana. Nga lobi, vraiment papa alobi ndenge nini, yaka oya kuna o te, yebisa ye tindango kaka ngai yango. Omoni discussion sasa, vraiment bazo koswana mabe. Nayebi soki poni sikoyo nga lobi ndenge nini o nakoya na nga te. Epesi kutu kanda. Nga lobi, ah, natikala nde kaka nga akendanga yango, nga akenda ye na nga apesi nga kanda. Akoya kaka, ye azalaka bongo. Kula alobi bongo, omona akoya na ye kaka. Bon, ça va, tele na yo beau frère ndenge naza koluba awa. Mon cher, yaka, yaka, yaka. Ah, mon cher, bon, tala beau frère, excusez hein, bomoni naza na mutu nza kotanga. Beau frère, nani, mon cher. Papa. Kende na gare ya avion, kende na gare ya avion. Papa, wana gare te, aéroport. Mama na ngai, yo osalaka boye na gare mpona mobimba ndemba. Vraiment Nzambe, vraiment, ah, esika na yesu kopesaki na taseni mabasi eza malamu. Uye kopesa na mwana, mwana mobali makambo ya jeune fille mona wa. Papa. Nalobi tele na gare oyo ya avion. Soki okei oyo kuna na nsima kuna, eza okende nzela ya bino, okomi kuna, okakotuna tali ya ticket ya avion, za koyoka po yo pokende kotanga na mputu. Papa. Lukanisi na bakolobela pasi. Bon. Soki okomi kuna, tali ya avion ya monene, otuni ticket nango soki tali boni te, tuna ticket ya tali wana ya avion soki ezali boni. Soki longo kuna, oye lisusu awa na ndolo po tokosala comparaison, tokonyeba avion ya monene na oyo ya moke, wapi place tali ezali ebele. Eza koyoka ngai? Oye kotuna awa, ale soki ye nga nazwi mbongo napesi, okei. Ça va, papa. Ntango oza kokende, mema na moi wana ezali naza poche na ngai. Oza koyoka? Ça va, papa. Sala luki, oza koyoka ngai? Bongo yaka nani yo ozalaka wana ntango kokuma okololemba, okeleka kosala makambo nyonso ya lilemba. Kasi nakozoloba nanga makambo yoka. Avion soki okomi, fo kotuna tuna wapi avion oyo balambaka fufu, balakisi yango yango yo ozwi wana. Soki okekoluka mosusu, okozwa bamba makaloni ubiaki. Ngai kuta naza koloba nakoyokola mpona na mesoni yango moni mvi oyo tokomi nango, il faut toyeba mpe kosimba yango etangamaki te. Oza komona ngai kaka na yo soki Nga na nsima mpo monene. Bon, allez, sala noki, kende na yo. Kowumela te, hein? Ça va, papa? Beau frère nabanzi eza koyiba un peu ndenge nini makambo ekumeli. Donc sikoyo mpe nakomi, hein, il faut nayekola mwa ndambo ya français. Beau frère, nayebi te po balobi salite ya mwana moke soki ilali evimba. Yango wana biso toza na ndenge na biso, bino mpe boza na ndenge na bino. Nalingi koyeba ndenge nini bino bosalaka na ekolo na bino soki mwasi akufeli mobali to mobali akufeli mwasi, bosalaka ndenge nini, beau frère na nga, po tosilisa makambo? Ah, kobotama pasi. Beau frère, nga naza koluba na bango, naza koyebisa bato nyonso mpo na nini baliaka susu na basala te. Bongo sala elongwaka na nzoto ya susu te. Ye Nzambe oyo asalaki sala, soki amonaki sala eza mabe, mpo na nini atiaki yango na nzoto? Alingaki akotisa yango na kati lokola salite ya biso bato ezalaka na kati, ebombana, imonana te. Kasi soki oyoki baza koloba te vitamine etondisaka te, eza na ntina elobi mingi mpo na biso, eza mpasi te. Lokola Bipala aza boye, aza mwana moke, eza mbala na ye ya liboso ya kobala, mpe mbala ya liboso akufi na mobali. Biso mingimingi tosalaka boye: akovanda wana chaque butu mpe mokolo na mokolo. Nzambe asali, soki tokomi na 4 heures juste, abandi kolila. 4 heures nyonso Nzambe asala, abandi kolila. Bato nyonso oyo bakendaka bilanga na bamboka, ezala mwasi, ezala mobali, babanda kolamuka ube na ngonga ya kolila na ye. Soko abandi kolila, koyoka yo osala noki tambola wapi Kongo, wapi machete, mama songolo abandi kolela, ntongo itami mpe omoni bato nyonso babandi kokende wewe wewe, bake zamba. Ekosala ye ndenge wana, kolila ya ndenge wana akosala mbula moko. Biloko ye abanda kolia mingi, biloko ye abanda kolia ekolamba ube mama oyo akufela mobali. Mama wana ayina yango, apesi ye. Akoki kopesa mobali mbosi te, akoki kobima te, kobimisa maloba lokola bajeune fille oyo toza komona bazangi mutu. Abima aloba na balabala te, ube na ndako. Soki mbula ekoki, basali feti, babengisi bato, mabina etoki, mbunda etoki, bamotelemisi, babimisi ye na balabala, bamusukuli mpe bamolatisi. Ale, moto atamboli, ayebi kobala. Mais mpo na bino, libota oyo ya bino, naza komona, beau frère, bino boza na malchance au carré. Lokola bino, bino boza kokufa liwa ya kibingibingi. Biso tokufaka liwa ya kibingibingi te. Biso tokufaka moto mobimba, bongulili ye, boke kokunda. Oyo na bino boza kolela obe kibingibingi. Il faut asala mbula moko na ndambo nde bosukuli ye, bolatisi ye, bopesi nga ye. Nakobuya ye te. Susu babuyaka ye, me balembanaka esika basumbili ye te. Soki aza mabe, ozongisi ye esika awutaki te. Beau frère, nayoki yo malamu. Balobi soki omoni muntu akei na nsima, ntango aza kozonga, omoni atie liboko boye, yeba kaka asimbi yango, ati asimbi yango, asukola kasi maboko. Bongo yo owuti na nsima, osimbi na yo, osimbi kilo na yo soki 500 combien, tikala nango na nsima, oya kosimbisa lisusu liboko. Yango wana soki omoni seme, balubaka o batikaka, bapesaka mwasi mbula mobimba avwamba, asukula na mbula mobimba, po kaka ezali e noki te bato ya balabala bakoluba: "A, omoni, azalaki kaka ye moto abongaki mobali na ye, po kaka mikolo oyo kaka abali." Oni noko balukilaka yango. Me soki tosali malamu nde eza nango na ntina te. Neti biso awa ndenge tozali awa na biso ndenge tozalaki kaka ngai na Devemba, kaka biso mibale na Devemba, lokola ye akufi na ye atika mobali moko. Donc lelo mpe naleli kosomela ye savon, napesi yo oke osukuli ye, makambo esili nango. Ndenge likambo ezali na motu. Ngai naza kobuya komema ye te, aza ndeko na ngai, tobutami na ye, nakolemba na ye te. Nabandika koyeba ngai. Ye azali nini te, beau-frère oyo nabimeli libanda, aza suki nawutaki ye na libumu, tobimi na ye, nakolemba na ye te. Nasemeki ngai mpe. Nani isengini aza mwasi babali ye kobala, aza na droit ya bien ya mobali na ye. Nasemeki, il faut koyeba mpe ke ngai nazali awa. Mobali ya Sisile atikeli na charge, charge oyo nga nandimaki te. Nabanda kokanisa yo moko oza komona kaka sikoyo nazwi mwana, natiki na putu akokende. Alors ifuna nalinga nano mpo nabanda kopesa na bakambo ya mike mike. Oyebi te kozwa mbongo oyo ndimaki te ya mbala kaka eyebi yo, mais eza likambo monene. Beau frère, ata otindi moins cher na butu, mais eloko ya kosala na eloko ya kozwa ekeseni te, beau frère. Eloko oyo yo ozali mobali, ozali mobali, il faut koyeba ngai. Nga naza komona esika tozi biso na ye tokowelama te. Likambo ya kowela ezali te. Ngai na kosomba savon, napesi yo, okei osukuli ye, ale oke na bino, akei na ye, esili. Ngai natikali kosala makambo nanga mosusu. Donc olingi kotikisa ngai mokumba oyo nyonso, nakanisa charge oyo batikeli ngai, nakanisa lisusu. Non, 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 donc il faut ozali mobali, il faut koyeba. Bon, yo oza kowila kosukola obeye osi ovandisi libota nanu, bolobisa nanu makambo ya bino moko, bolongola nanu mokuya wana ya kidingidingi. Tozali awa, tobotami biso mibali. Papa, ça va, mais ntango naleki kuna ni epai ya Didi Kuko, papa alobi na ngai ke apesaki yo 10 000 dollars lobi. Nini nini? 10 000 dollars nini apesaki lobi. Sikoyo nini etikali? Sikoyo ndambu wana 5 000 dollars etikali bongo. Ah oui, apesaki ngai lobi 10 000 dollars. Sikoyo ezali 5. 5 000 azoloba. Te, tikali 5 te, ukalaki bongo te. Kasi 5 000. Te. Alobi na ngai ke etikali 5 000, mais po d'abord mikanda mikanda ekende kaka mbala moko mpo mbongo esalama, mpo yoka soki bakotonga, bakobuka makambo ebele ebele mpo batonga bandako ebele awa, alors po apesa kaka prix wana. Non, nga toyokanaki na ye, toyokanaki nga na ye 35 000 dollars po na misu na ye pamba azalaki wana. Oui, agwandi wana bango mibale, naza koloba na ye, tata moko aye na 25 000 dollars, nalobi te, 25 te. Ye aza komona bongo, sikoyo aza koloba na ngai, ye kidiko aza koloba kende kopesa ye 5 000 te, tabongo te. Bongo sikoyo prix wana, papa, yo nde C'est moins cher. Makambo ndenge wana, ngai leli kondima yango te. Donc yo moko na mayele na yo, donc lupangu ya boye tokende koteka ngo na 15 000? Non papa, 15 000. Moins cher nini? Lupangu wana, lupangu Oyo ti oyo lupangu oyo. Kidi bakolo ya noko oyo oyo etekami. Wana na yo ifongi kuluba mingi te, bipale oza na craie, ozelanga craie. Yana na craie te. Ata likala, ata likala. Likala tola na nini oyo nakutinga mona likala eza. Bon, zila. Kolanda bango te, tala. Balisusu Nini akozwa male? Mama na ngai ye. Papa leka azwilaki yo ndenge nini? Yo te, motu lokola yo te, obabenga mwasi yo mpe lisusu. Sokola longo banjelisi loko koloba na ngai yo loko yo koloba nini yango yo? Tala, oyi mama leki ko ndako na koloba rien. Yo moko olingai nga awa na ndako, olingai nga te yo. Nani? Bipale, bipale, tika. Tala, mon cher, soki bobimi na balabala kuna. Nazwi likala kuna na balabala, nakomi na mur en grande caractère, nabandili na attention, souligner, point, cette parcelle, virgule, n'est pas à vendre. Elingi koloba keba, lupangu ya koteka te. Wana boza kotya mangali ya basalaka bongo. Yo osali nini? Yo osali nini? Yo osali nini? Yo yo oza koluba na ndako, yo oza na nini? Bisika. Jamais. Biso nyonso toza bato ya 1900. Oyoki? Ata tuza 1900, mais kwa nini tulisa? Kwa nini tulisa te? Pamba pamba, kusimba te. Biso na bino tukupesa po kosala biso. Bakila na biso mpona ekole nakosala biloko te. Koyo oza kolengiwa nini ko sakolenga pamba. Mon frère, mpona ekole. Mon frère, makambo nini ezali awa? Mobali na ngai. Mon frère, bon. Mon frère, mama na ngai. Sango nini ezali awa? Nalobaki na bino nini? Biso tokufaka na accident te na famille na biso. Yeyu yeyu, na famille na biso akuti kufaka na accident te. Venda oye na yo, papa. Mon frère, oyo eza nini? Eza yo likambo yango eza nini? Ngana dikwana oza na nini? Namona bien te mpona kosukola miso. Ozomona bien te, kasi ye kasi te. Mon frère, baza kosala nini awa bato? Loba na loba na. Bavanda wate bayi kosala nini? Kasi otiaki ndoki, tomoni suki te. Bon frère, biso awa tosali poso moko, toza kulila kibingibingi awa une semaine. Tolili awa, toza kulila na ntina ndenge omoni ndako ekomi kermesse, eza na ntina. Nayebi te likambo yango, soki yo okokolimbola biso, soki ebandaki ndenge nini, ekomi boye, okomi endemi incomplet. Mon frère, natindaki bino mokanda, bozwaki yango te? Tozwi mokanda na sosoli yango awa bonile te na découvrir la cause d'infraction. Nalobi na bango, tokufaka na accident te. Fanda kaka. Mon frère, ntango toza kozonga, kuma tokumaki na biso malamu, tozonga, bachauffeur baza kosala makabantu, baza kosala kipaki na nzela. Tala. Sikoyo mosusu wana ale akangi biso kale, ale toke kotutana, ale tobandi kobaluka. Beau frère, tika namomona bato baza kokufa te. Tala, bango bakimi. Baparangani apa? Bo bakimi nini? Beau-frère, tala bantu baza kokata na misu, maboko, makolo. Fiere oyo tozalaka nango mpe ntango mosusu esalisaka. Omoni ndenge navandaka wana, naza kozongisa nsima nanga nsima. Sikoyo ntango natombi awe naye mbala moko ta likolo ya toma. Beau-frère, Nalembi nani? Beau-frère, sikoyo bantu baza koganga, tata oyo asimbikila, asimbikila. Simba mpe ndenge wana, simba. Simba eza kobaluka kaka mbala moko, nalingi na pili boyale siboko oyo ikoti na kati. Ah, beau-frère, nanu mona mpasi te. Mbala moko liboko ebandi kovimba lokola levire. Bandeko, nzambe! Mwana mobali moko azalaki wana, bandi koseka: "Omoni, bino bolinga kosala sport te, busota busota." Biso tosota likambo te. Batalisinga wana na infirmier ya mbuka, baza kotala ndenge motema eza kobeta, ye aza kobaluka kaka wana. Mbala moko kaka tomoni bu akwei. Akati. Ye moto aza koseka bantu, sikoyo moko. Nzambe aza monene. Tala likambo. Sikoyo natuni infirmier: "Me ndenge nini ye aza kosala boye, aza kokosa?" Batali mikilisekanga. Infirmier alobi: "Soki moto asali accident, kosepela nanu te, ata aza kotelema, ntango mosusu okomona mosisa na kati ya ntutu ikatana, hémorragie." Donc oza komona, beau frère, mikolo nyonso navandaki kuna, baza kotala nanu soki okozwa malamu. Po ndenge navimbaki na ilungi, okanisa kuti moto auti kobunda biloko na kofi. Ah, Dieu merci, ndenge, ah, merci, merci, force armées à droite. Ah, ah, mais non, vraiment, beau frère, nsima na yo awa ezalaki opesi mbwa, mbwa azongisili libata, libata atikili na susu. Tovandi awa, ndeko na yo na mwana na ye bakumbani ndako mobimba, baye kovanda, koyibayiba biloko, kotungisa. Ntango kaka bayoki ke yo okufi, biloko ebandi kobima. Buku ya lopango, toza koloba botiki lopango. Ntango okoti na liboso, omoni ndenge nakomi te: "Attention, cette parcelle n'est pas." Mpona lingaki kobanda kogangela bana, nakanisi bana baza kosakana, bana kati. Lopango etekami, bazwi 15 000 dollars awa. Nana aza koteka. Bilolo. Ndimaki mpona Nga nga na ndimaki ntango yoki boya ye, nasala sikoyo nini? Nga na koloba nini? Bilolo, ateki lopango. Toloba, toloba te, akomi kobengana mwasi oyo vraiment. Beau frère, beau frère, lokola naza nano fatigué. Merci. Na mpasi ya voyage na nzutu, tika na napema nano. Merci mingi. Na pema. Biba uti ya makasa, okamula ye. Oyo Okamula. tokotala makambo wana nsima. Boye, beau frère, simba ye ndenge wana boye. Nga mpe nazongi na ka comme ça, nakoya bakuku nanga kolandela soki ndenge nini alali. Nakoya bibale uti ya mai ya moto bongo kamula ye ndenge ata akokobamba.